ebembe oyo tomonaki kaka bana bayebisi biso ke bamoni ebembe na kati ya mai yango sikoyo tozosenga na fami oyo ayebi ke abungisaki mutu na ye aya kotala na kati ya mai awa so bakoki koyeba nzoto ya mutu wana elongi ezomonana te toyebi ye petete soka baza nani na fami toyebi petete omonika mutu atyoli akangami wana metala sikoyo solo ekomisolo ezopesa makasi solo solo makasi biso tomonaki kaka ebembe donk ezalaki likolo bapesha na biso baza wana ebamoni ekangamikote babwakaka file ale moye basala eza lisusu te nde batindike aya kokanga makote oyo donk solo moye eza te moye tosala mosala eza te tokimi kuti na carrièr mpo tolelaka na carrièr